Likolo ya kozanga pempiaka papa Bakajika abomi mwasi na ye mama Alphonsine Lufuta Ngalula la quartier Badiadingue pesi pasi. Mbote na bino bandeko balandi ya radio lokole télévision bisika news tu bozwami. Merci na confiance pe fidélité oyo bopesaka na programme oyo epai wapi chaque jour biso na bino tokutanaka mpona kopesa bino ba information ya communauté na biso esika ezoleka dans le monde entier. Oyo ayebi ngai merci longoni ape matondo ezonga mboka ya bino kasi oyo ayebi ngai te kombo na ngai Fiston Pelende tata ya Sedek. Au moins lelo tozali na ba couleur bleu quoi. Donc Opena uniforme officiel communauté des Congolais d'Afrique du Sud. Donc CCRSA. Donc merci d'autres monde qui est communauté Congolais d'Afrique du Sud, c'est bon quand même quoi. Donc merci na président Ernest autre monde misala et wali komonana. Merci na mon ami personnel commandant Congolais Anderson de Djobour. Donc uniforme à communauté yango nulle part ailleurs. Donc design oh non surtout donc au commandant ngo kaka na uniforme ya communauté golf t-shirt. Donc ngas na zui yanga déjà yo pe benga président to mona mboka Anderson oye bandenge nini okozwango to kotaka na groupe WhatsApp ya communauté oyebi comment est-ce que okoki ko zwa yango lisolo ya lelo epesi biso pasi bande to kobeta lisolo to yali koloba kanda ezalaka mopaya ermo so kande ye balobaka ta kota na chambre mikanga kuna to mela mai lala pongi sinote na sima kanda makambo kosala okondimate epesi pasi neto robi na sommer kuna papa Bakajika abomi mama Ngalula Alphonsine Lutufa lisolo oto kobetela bino esala bibongo na ville ya Kinshasa na quartier Badiadingue. Qu'est-ce qui s'était passé? Papa Bakajika azalaki bongo to benga bana ba diamantifère azalaki na mbongo na ye ebele bobika ba diamantifère Chikapa Kinshasa azul diamant ya teki e koso kaka ndenge zalaka bande ko kaka na période oyo ya maladie oyo fanisaki biso ndaku nyonso elaki freiner. Il se fait que bobika ba diamant pede bazalaka donc to benga argent facile tellement bande ko zoa mingi do mbongo oya bombaki basisaki nyonso tuna kolia. Alors, moi, Pierre Kaikotaki. Tant que moi, Pierre Kaikotaki, pendant que papa Bakajika Zayaki na mbongo, abandai ko aider maman Alphonsine. Atinda bande ko maman Alphonsine, musuba kenda Angola, musuba kenda parti na Europe, musuba kenda meke belé à Sunga. Alors, qu'est-ce qui s'était passé? Qu'est-ce qui s'était passé? Tant que moi, nous kotaki ay malade dans lobby a to fallait na bandaku. Tangu moi sécheresse ton pia ke kotaki na ndaku bandeko oyo mama to mobali ya papa mama Alphonsine to papa Bakajika atindaki bango na libanda mama Bakajika mama Alphonsine pardon azalaki mo mayele bandeko nde bakome ko sungira moi quelque chose papa Bakajika malgré bambongo na ye wana azoki chance ya kosomba lupangu te abandeka ko futela kaka dezalaka na kosomba mbongo koya ti mbongo silaka te esili boyebi soki mutu azalaki na mbongo ebele bandeko siko akomi mpiaka epesaka ba stress ememaka mingi kutu na liwa epesaka na jalousie bato bandeki kokabela mbongo okomona bakomi na quelque chose yo bandeki ko raisonner na bato bandeki kopesa na quelque chose na bandeko pesa bango quelque chose abaye ko sunga na koma ko senga bango et pesa ka penda bien te yango bomona ka batambongo ebele so akomi na mbongo esila kitaka ti misukutu ya kendaka me akufi na okufa mais papa Bakajika kufa kite. Écoutez ce qui s'est passé. Maman Alphonsine bande kone bande kotinda na mbongo e konso ba mondengo wana ba mone ke moi instabilité kota ki bande kone ba bima ba sankisima quelque chose ba si maman Alphonsine yaya
luka esika tosombela yo lupango banda kotonga osala quand même na lupango souvenir to kosala yango wana mama Alphonsine pa luka ki esika ayesi pe mobile na ye papa bakajika ba luka esika bagala komona esika na Badiadingi odokabe okamba Badiadingi ni be quartier Badiadingi et salami na ville ya Kinshasa na commune ya Kinshasa tango bazunda kuna bango bandi pe kotonga likambu ya ba camarade kaka oyo toyebite papa bakajika soka melaka masanga na yena banani soka melaka na banani camarade na kosa ki instrument ba camarade ba kosiye ba bise mais comment est-ce que yozo mitika bo ndenge nini bandeko ya basi non o bimisa bakenda ngola bakenda poto biso bakenda par-ci par-là ezaki mbongo na yo mais comment est-ce que batinda mbongo mwasi asomba lupango il fallait batinda mbongo wana pa na yo lupango wana il faut ezala yo comment est-ce que mwasi alinga lekela l'esprit asa lupango atana kombo na ndenge yo kasi ko détail moko papa bakajika na mama Alphonsine Ngalula basala ina no mariage te bale ko fanda kaka siko soki atie ndenge mama bakaji mama Ngalula batie lupango na kombo na ye babala nanu te soki mama bakajika likambo ye pardon soki mama Alphonsine likambo ye donc lupango wana ko sikala ya famille na ye pour na l'état yebaki papa bakajika te mais papa bakajika nde asala tout pour na bandeko na bakende ngwana ndenge tolobaka camarade ya papa bakajika apenyaki na ndenge ya mabe conclusion o sala na surtout kaka non lupango wana ekoma ya yo bandeko bozomo na photo to mona côté bembezali wana quand même ndako emataki déjà bomoni papa bakajika na mama Ngalula Alphonsine bakomaki déjà kofanda donc ndezala bandeko futela ka kongo ndezala non ndako se mati batie batole ko ba finissage ya mike non to kota na chambre moko to tika mama ko futela pour difficulté ezala ki pena bakoti pe bango mona na ndako na bango photo kitoko ya koseka wana mama Alphonsine Ngalula na papa bakajika bango wana tala couple kitoko mais tout ça les photos les autres me maman Alphonsine moi ça pena moi la muke par rapport papa bakajika bobika bandeko na biso ya Kasai nde basalaka balinga rabing ba chose plus et pesi pasi bandeko sikoyo pona papa bakajika la seule façon ya ko se débarrasser to lupango wana ekoma ya ye amona ki ke falaki a éliminer mama Alphonsine Ngalula et pesi pasi epesi pasi papa bakajika abomaki mama Alphonsine Ngalula abomiye ndenge nini yoka lisolo epesi pasi bandeko baninga bali kokosa batu ebele soki ozali mokolo ozopesa conseil to meninga pesi yo conseil mais kaka kosala discernement bandeko est-ce que conseil o bapesi nga ezali malamu to ezali mabe ezali malamu to ezali mabe papa bakajika qu'est-ce qu'il a fait balali na mwasi na ye mama Alphonsine Ngalula na ndako no bango kuma presque fini wana oyo bandeko ya mwasi nde batindaki mbongo avant batinda mbongo pour la finissage bandeko ya mwasi bate kotinda $5000 Mama Alphonsine a créé une agence à juste $5000. Bazalaki na mona ndako. Jour ya juste $5000. Balali na butuana papa bakajika a étranglé maman Alphonsine Ngalula. Et puis si passe maman Lufuta. Tango étranglé yoka maele. Moni kosimba makila mutu bande kozala kaka bien te sera passe. Er moko oko perdre ma mémoire. Tango papa bakajika a étranglé maman Alphonsine. Makanisi ele no atokisa maya moto asopela ye maya moto po tango bato bakoya ba mona lokola azikaki a musique na maya moto ya zakite yango bozo mona ba poso longo na nzoto ya mama Alphonsine pe si passe tango étranglé a kufi a sopela maya moto wana. Et qu'est-ce que papa bakajika a fait a nzoto ya mama Alphonsine a tia yango na saki nde bozo mona wana akeko déposer yango na coin.
boyebi kenda ko bala ko tonga to baki wa ba maçon bala ina ko ya chantier zaki no chantier do makalisne zalaki atango na kona tango bataka ba biloko oyo ba sima ba saka sima ba déchet quoi o ba koma ba taka na kwemo na fulu wana posoki jour ko longola matite ye mutuka eye junior surtout wana eke ko boaka donc pona ye mama Alphonsine alingaki a disparaître kaka ndengo wana tala niveau ya motema mabe bandeko tala niveau ya motema mabe équilibre na famille papa Alphonse papa Bakashika soki tanga laki na mbongo diamanta wana soka eleki bete bandeko na ye to asalaki business mususu benga ba koma na niveau te yo sala na mbongo c'est leçon pour na bandeko mususu ko sisa di solo yo sala mbongo sala moi quelque chose business moko ekoti la yo mbongo to somba ta bandako mikolo komika business ba immobilier zala bandako ta ba locataire business facile oh chaque fin du mois tu as quelque chose pour vivre te nakosala ebele to mona ngope hein soto côté na politique bataka ba mouvancier bazalaka na bambongo tanga kabila bazalaka na bambongo basomba ta bandako te ba locataire mais lelo bakomi kotelengana ndeko nanga business oye pour la kate za bisa bandako ozuma position somba bandako ta ba locataire ata okwei okobana ko survivre na bambongo wana papa Bakashika sa ndenge wata yela yeka mituka Mercedes mikolo ya sombi nini ba do yepe na mama na diamanta mendenga koyi bobika argent facile ayeba yeka no soka ka juma banga na chikapa tanga koya ateki azimbongo betala suka na ngwe pesi passe et pesi passe papa Bakashika azui nzoto ya mama Alphonsine atena saki wa bomoni wa atena coin croyant que soki tango bataka ba déchet ba ilo a construction ba bende etika la ka ba chevron bataka na ko bakangisa ngo sika mo po bakende ko boaka nzambe pala la ratema kila ya mama Alphonsine zaki makasi jour oyo track to bantu balotama titi bakela ko boaka bayaka te jour wana et ba maçon bayaka na bango pene ba charpentier bayaka ba mona kasaki wana ba nana ngo yeba ke mutu wana katu ko yeba te parce que tanga saki yango babi alobi atsaki mo bende pembele bimlo ko la ka na saki mo ya ba bloko ba mikembi na kati ba poubelle boyebi nzoto ya mutu so kufilelo lobby 3 jours 4 jours après ba 3e jour déjà et bandi ko pesa solo odeur ya mabe moninda ko andenge zali ba voisin bandi ko odeur ya mabe odeur bo ça na bien te ba maçon pe soki ba ye ba so mona odeur mais ele ko ni opola awa ça que on début sur le opola mais muta ko tuna to avec ezanda ko ya patron ba ko ndi mate que za mutu mais peut-être moi te le comme poli et déranger ba voisin Bobika Congo des gens répété quand ba ding pe ya goto ba soda ba la répète moi les solo mais na kati kuna to to ngara kuna mais la zo on dirait ça qui moi zo solo wana bien solo on dit solo mutu te c'est quoi la solo mutu ba tout cas ande ba za ba se refait mais solo mutu be ko za peine c'est e ko za la pe mutu ça la mutu ndenge ni mais me ko zo mona pe mama Alphonsine te ba za ki pe na idée te na ba voisin pa mo de pe ka mbininga ba voisin ba otu na ba maçon mais bino sala akula toujours ka solo moka ba be ezo bima koto surtout na butu solo wala ndenge bima boyebi alors fin de fin ba ki ba bengi mbila ba c'est dans l'état mais en tout cas le pango wana solo to zo yoka solo pe ya bien te moni nzambe nenga a pesa ka bato aveuglement tango simbi makila ya mutu tango simbi makila ya mutu soka la mutu esprit akokaki ata ko zwa nzoto wana atia ngona kofa ke obwaka soki wapi mais atiki yango wana de pona azela tiba kwa kolongola basalite wana pe kende pona yeba kite ke solo wana et puis na je me demande soki papa Bakashika bane ko ka solo wana te nzamba kangaki solo peut-être bon bande ko ba ko découvrir tangu basinale mbila ye solo banane solo no solo manasaki oyo bande ko ba fungola saki de ba fungoli bozo mona wana bakuti corps oh nani mama Alphonsine
papa bakashika pa la kite abimaki ndenge bitambula tambula sa bitelengano na yewana tanga yozonga monika bate bele batondika ndeza oh nini kuna ote ba moni mama Alphonsine na kata saki ba bomie boy oh alinga sa lokwa dévier batu ba suspectaki déjà alebeko ba yena etiona pa mbila ta lupango mbila tie maboko bakena ye moko nde avoué a beti version oyo tozwaki lisolo oyo tobandeki kozela koma na suka po topesa bino version ya solo tala version oyo ba image to video oyo bozomona to bafoto etambola na réseaux sociaux source nango yango oyo lisolo yango ezali ndenge wana papa bakashika abomi mwasi na ye mama Alphonsine Ngalola Lufuta mpo na lupango mpo na bandeko mama Alphonsine batindaki mbongo batongele ndako lupangu oyo ngai kozela ya bango mibale abandaki kobanga ke soki mama Alphonsine akufi un jour lupangu wana iya profite nango te mpo asalaki mariage civil te epesi pasi il se dit que ngambu tunatindaki bandeko na poto ngande falaki na bénéficier tala niveau ya motema mabe bandeko epesi pasi ete ya bino nalobaka chaque fois toyaka kobeta masolo mpo na konuire bato te soki opesi lisolo tobeta tokobeta lisolo kaka ndenge olingi tobeta yango soki olingi totanga kombo tokotanga kombo ndenge totangi na lisolo oyo ya mama ya papa bakajika ndenge abomi mama na mwasi na ye mama Alphonsine Ngalola totangi mpo balobi totanga soki mpo boyi totanga tokotanga te bandeko epesi pasi tala lisolo ndeko soki ozali na mwa moye ozwi mwa bozwi lukaka olukaka deuxième support osalaka quelque part ozwaka mwa quelque chose na saving na yo wana na question ya kobombaka bandeko créativité mosusu esungaka yo en foi de quoi maladi oyo efandisaka biso na ndako etalisi biso makambo ebele bandeko elakisi biso makambo tomoni ndenge bapaster église ezalaka nango business tomoni me bandeko bazondimaka te toyebi te toloba na monoko nini mpo bandeko baanda kondimaka epesi pasi ya bandeko tala mama Alphonsine Ngalola ndenge akufi liwa ya somo baposolongwe soki eke bakenda kobwaka ata na mai ata esika moko boye nala ngai koyeba sans trace peut-être papa bakashika alinga oloba mama Alphonsine avoyage akenda wapi sans suite epe alinga kochange mikanda ya ndako ekoma na kombo na ye tala ozalaki na mbongo okwei likolo ya mpiaka ekotisi motema mabe okepa baninga na yo bapesi yo faux conseil tala comment est-ce que obomi mwasi na yo pour rien kaka boye or akwayi mpe kondima bazala mama Alphonsine Ngalola bakepe na commune barégularize makambo yango ya mariage elingi kotikala bien bango mbale tala moninga akufi kaka boye epesi pasi bandeko. Merci na confiance et fidélité na bino nyonso to na Radio Lokole masolo. Merci na bandeko apesa kabiso masolo. Merci, cela veut dire que vous pesa confiance et pas na biso. Bisto finga kate to tonga ka mutu te to lobaka makambo oyo eza decent. Oyo koteya balibota po tebi ke Radio Lokole ba papa ya bwanya ba mama ya bwanya ba ye ya bwanya ba vanda ka bazo kolanda po ba yoka papa Fiston Lelo akobeta lisolo nini papa Fiston Lelo akoinformer biso nini yango tuyaka. Donc comme la soupe on a rappelé bon t-shirt au boye golf t-shirt oyo et ça dit à communauté communauté de Congolais en Afrique du Sud. Il y a président Ernest na chargé de communication mon ami personnel commandant Anderson de Djobo Congolo. Donc il y a de Géangaï. Nous sommes na design oyo donc merci na maison Twin Family Fashion ba on est design oyo. Donc soko lingo odango mbala moko benga président Ernest na kati ya groupe communauté donc okozwa yango voilà exemple à suivre président Ernest na commandant Anderson Congo de Djobour on est ensemble boumela voilà vous s'abonner massivement à la chaîne Nabino Radio Lokole télévision et Radio Lokole TV1 na Radio Lokole TV2 vous s'abonner ba s'abonner kaka pour ande information à solo ezalaka. Tokutani prochainement pour le numéro sur Radio Lokole télévision. D'ici là, portez-vous bien. Mbote na maman possible. 001. Yone mankam. To suki walilo. Chap chap. Echara.
Noki, voilà, on a peignoir. Dans les papas, on a bonné son mari, les yali, tu es une famille. Déjà, c'est le vêtement. Tu es une famille, on a signé une famille, quoi, c'est un modèle, c'est un couleur réveillée. On a chapeau, on a képi, tu es une famille. On est ensemble, tu es une famille, on a été, on est ensemble, mais pas moi, ils vont à l'autre. Là, tu peux oser la petite, là, relax, voilà. Nous sommes plus une famille. Petit, une famille. Donc, on a dit ça, nous sommes à Congo, on doit consommer Congo. Une famille à Congo, pour consommer en Congo. Donc, c'est une famille. On a dit ça, nous sommes à Congo. Comment on m'a dit les bêtements en bout là? Les amis m'accompagnent quoi. Même chacun au côté d'une famille, en collaboration avec Mercedes. Tu vois, pour le tourner là, on a Mercedes. Chacun Oyo, c'est une famille. C'est une famille fashion. Moi, je suis autant pour la bembele, je suis pour la paille. Jaquette, c'est une famille. Jaquette Oyo, ma chapeau, c'est une famille. Pour Salino, c'est une famille. Ma chemise naïe, petit de Yangwana. Une famille, c'est Oyo. Nous, hein? Consommons Congo. Merci. Avec un talent, puis dans le fils, devenu riche, mais avec un travail basé.